Liloba ya Nzambe ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Ezali ngai Mama Bella, secrétaire tono ya France, protocole général. Liloba ya Nzambe ya bakoko na biso, tokutana mokolo ya lelo, le 24 janvier 2022, mpona kosepela teke ya mbula ya sika selon calendrier na biso, loposo moyindo. Lelo tokoti na mbula ya sika, mbula 5612e année. Tozali le premier mois, 5612e année. Tokoti mbula ya sika. Banda mokili ebanda ti lelo, tokokisi parcours ya 5612e année. Parcours ya 2022 ezali calcul faux. Babendeli basalaki na 1913, basalaki étude ya agglomération spatiale ya monde occidental, badefiniraki calendrier na bango ete na mbula moko bazali na 365 jours, 12 mois. Mais biso na calendrier bantu, une année correspond à 28 mois et un mois correspond à 28 jours. Yango tobandamalaka na mokolo ya lelo mpona teke ya mbula ya sika. Ya mokolo ya mbula ya sika, tokosala losambo ya détermination ya continuité de programme mpona nouvelle année, accompagné la losambo. Tokosala losambo ya bana, losambo ya protection familiale oyo tosalaka chaque le 1er janvier. Tosalaka losambo, tokosala losambo ya teke ya bilanga, losambo oyo tosalaka le 15 février, losambo ya sanza, losambo oyo tosalaka na teki ya le 15 avril, mpe tokosala mpe losambo ya le 4 janvier. Donc tokoyimba 14 nzembo. Tokobanda na contenu na biso, liloba ya Nzambe, boma ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Ezali mokolo ya début du parcours égale détermination ya évolution ya mobimba ya bomoi mpe bomoto ya bato na kati ya mokili mobimba, pamba te Nzakomba apesaki biso détermination ya cycle de la vie égale koyelela ntango molai na kati ya mokili mobimba. Fête to mpe teke oyo etambolaka na accompagnement ya quatre fêtes ancestrales bantu. Fête ya production familiale mpona kobomba mabota na biso epai ya Zakomba elongo na bakoko na biso nyonso ya petwa. Fête ya sanza, fête ya oyo tosalaka le 15 avril mpona kokolisa bolingo mpe bondeko ya bato banso na kati ya mokili mobimba. Fête ya le 4 janvier mpona kolendisa milimo na biso bato na kati ya mokili mobimba, mpona tolata bokasi ya kotelemela ma nyonso ya mabe oyo ebebisaka bomoto mpe bomoi na biso bato, na ntina ete bolamu ya nkombo na Nzakomba emonana mpona mokili mobimba. Mpe ezali accompagné ya fête ya le 15 février, fête ya bilanga mpona stabilité ya revenu du parcours. Au sujet de la boisson, tomelaka bamasanga ya sagesse oyo epesaka biso sagesse, lokola masanga ya samba, lungwila, sese, jus d'orange, ananas, mangue, avec une fermentation naturelle. Mpona baye bazali bato ya misala ndenge na ndenge, bazali na droit ya komela bamasanga ya activation. Na baye oyo bamelaka loi de protection, esengeli bamela na botosi ya mibeko ya makambo oyo etali komela. Ezali mokolo ya consultation ya bamakambo nyonso ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso, mpona toyeba esika kokoso ezali, na tia ete obongisa libela mpona programme ya bomoi na yo ya sika etambola na elikya ya solo. Parcours, bilia, masolo, mobembo, visite, lisungi, nyongo, étude de la nature selon bakoko ya bato na bato, visite de la forêt, bamai, baparc, zoo, jardin, mpona canalisation ya vision, koélever capacité ya bongo, cerveau. Simba malamu, Kimbangu adefaka te, kasi adefisaka, pamba te azali na détermination ya 444 direction des études mpe 444 direction des départements du travail, comme prise en charge ya mobimba ya bomoi mpe bomoto ya bato banso na kati ya mokili mobimba. Présentation des œuvres culturelles bantou dans tous les domaines sur le plan agricole. Donc na mokolo ya lelo ezali mokolo ya présentation des œuvres culturelles bantou dans tous les domaines sur le plan agricole. Détermination de la saison et période égale présentation et grainerie bantou mpe kobimisa bagrenier bantou, revenu de récolte, mpona kodéfinir parcours au grand complet. Sur le plan ya agriculture maraîchère. Présentation de légumes, bitekuteku, bikalakasa, matembele, mokengedi, ngovi, épinards, choux mpe bongo na bongo, mpe présentation du jardinier mpe bajardin elongo na bacultivateur bantu mpe bahectare ya bazamba. Sur le plan ya pisciculture, présentation des poissons, plus ou moins 1000 sortes de poissons mpona identification. Ezali mokolo ya pêche individuelle, mikolo ya nage en groupe mpona découverte ya mokili. Ezali mokolo ya importance mpe considération ya mobimba ya mokili. Olingaka mboka na yo, linga yango na ndenge ya bosolo. Tika kosigner baaccord ya makambo oyo ezanga aboutissement. Ezali condamnable na article 3 ya réalisation des affaires na kati ya Communauté internationale bantu. Oyo asimbi charge ya kobatela mokili mobimba, kopelisa bitumba na mokili, oyo akoboya akozwa embargo ya nyonso. Tokoyenda, ezali message mpona président ya Congo. Tokosala losambo ya détermination ya continuité mpona kobatela stabilité ya début du parcours ya bomoi mpe bomoto na biso mobimba. Ezali mokolo ya esengo. Tomatisa bisengo likolo na nyonso mpona kolakisa polele ete Zakomba azali bisengo ya libela na libela na kati na biso. Kisi azali, kasi azali mawa te, pamba te mawa ezali bolembu, faiblesse. Tokoyeba mwa loyembo. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko. Liloba ya Nzambe ya kina pv ya Kongo. Liloba ya Nzambe ya kina pv ya Kongo. Bandeko boya e, boya e, bilenge boya e, boya e, bilenge boya koyoka bwanye wuti na Nzambe. Bamama boya koyoka bwanye wuti na Nzambe. Nzambe atindaki mbango, batata bapesi Nzambe mokongo. Lelo aye na bilenge mangongele, sengola motema. Lelo aye na bamessage, sengola motema. Tala bapasi na mitumba mpe minyoko na mboka nyonso ya bakoko. Mabe eza kolandalanda kaka biso na Nzambe nde elongo eza. Tala libota eza konyokama yo mpelo po yo tikaki Nzambe ya bakoko. Yaka ozonga na nkembo ya Nzambe na bokoko. Bomoi ya sikoyo kozwa kimbangu na bomoi mokili bobimba. Kumisa basamba ndimi Nzambe na nguya lolendo. Nkembo, nkembo, nkembo ya Nzambe, nkembo kopona mokili mobimba. Kumisa basamba ndimi Nzambe na nguya lolendo. Nkembo, nkembo, nkembo ya Nzambe, nkembo oyo kolinga. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi. Tokoyembela mbuluzi Kimbangu Jatungunwa. Nkembo na Nzambe, nkembo ya bakoko, nkembo ya bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe bidi mokulu yoka biso. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi. Tokoyembela mbuluzi Kimbangu Jatungunwa. Nkembo na Nzambe, nkembo ya bakoko, nkembo na bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe ole kumuyuka biso. E Nzambe, Nzambe ya bamessage. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. E Nzambe, Nzambe ya Vuluzi Kimbangu. E Nzambe, Nzambe ya bakoko. Tokozala na esengo se na mboka Nzambe mokonzi. Tokoyembela Vuluzi Kimbangu Jatungunwa. Nkembo na Nzambe, nkembo ya bakoko, nkembo na bana ya Kongo. Tokoyembela Nzambe onya shongo yoka biso. Loba Nzambe eboma ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Donc tozali na point 7. Fête oyo esalaka 7 jours mpe tosalela losambo ya détermination ya continuité du programme. Losambo ya lusa ya Sénégal oyo tosalaka na etando ya Sénégal elongo na 4 losambo différents. Na 6 heures du temps ya ntongo, tosalaka losambo ya protection familiale mpona kobatela parcours ya mabota na biso. Na 6 heures du temps ya midi, tosalaka losambo ya bilanga, losambo ya le 15 février mpona stabilité de revenu. Na 6 heures du temps ya pokwa, tosalaka losambo ya sanza, losambo ya le 15 avril mpona production ya bolingo mpe bondeko. Et na 6 heures du temps ya butu, tosalaka losambo ya le 4 janvier, losambo ya justice, mpona kolendisa milimo na biso ezala na nguya ya komibikisa liboso ya momekano nyonso ya mobimba ya bomoi mpe moto na biso na kati ya mokili mobimba. Nyonso oyo ezali mpona équilibre du parcours déterminé ya continuité de programme ya mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso bato na kati ya mokili mobimba. Toyembaka 14 nzembo. La touti koyemba 4 nzembo ya glorification. Toyembaka 4 nzembo ya glorification, 4 nzembo ya louange, 3 nzembo ya invocation, 3 nzembo ya purification par rapport ya puissance ya pleine lune, pamba te azali na secret ya botama ya bapasa ya mwasi na mobali. Donc le 14e jour ya sanza ezali mokolo ya pleine lune. Sanza azali akomi mobimba. Ezali mokolo oyo soki mwasi na mobali basali rapport sexuel na mokolo ya le 14e jour, bakoki kobota bapasa mwasi na mobali. Celui de la fête, tolataka elamba ya trois couleurs, noir, vert, blanc, égale couverture de l'exploitation de la nature dans l'espace. Kasi tenue culturelle de esimbi mobimba ya bokasi ya bomoi mpe bomoto na biso bayindo nyonso. Ezali mokolo ya échange des idées mpona kodéterminer parcours du début, mpona kolandela suivi du parcours ya baévolution nyonso, pamba te année mobimba ezali na 28 parcours. Kozala na biso bato na kati ya mokili, protection ya mabota na biso, protection ya mokili mobimba, koyekola banature, kokela biloko oyo ekosunga bomoi mpe bomoto na biso na makoki ebele ya malamu. Mbula ya sika ya calendrier bantu ekobanda kozala chaque lundi ya baannée nyonso na rotation ya 784 jours par année. Un mois égale 28 jours. 28 mois fois 28 jours par mois de esali un an ya parcours complet, 784 jours. Donc biso na mbula na biso babantu, na mbula tozali na 28 mois mpe tozali na 784 jours. Ezali mokolo ya point de départ ya mobimba ya bomoi mpe bomoto ya bayindo nyonso, mpona kotia bamise au point ya fonctionnement, mpona tofixe vision na nyonso oyo tokobanda kosala, ezala énuméré na kati ya calendrier des affaires ya bomoi mpe bomoto na biso. Repas na biso, toliaka biloko oyo ebandaka lisanga, mpona tolata bokasi ya réunification ya bolingo ya bato banso na kati ya mokili, ndakisa mbisi, nduda, badesu, fumbwa, mayebo, makekele mpe bongo na bongo. Repas d'alimentation, biloko oyo ebimaka périodiquement mpona détermination de la vie, pamba te bomoi mpe bomoto ya bato nyonso etambolaka selon évolution de saison mpe bapériode, lokola binzu, ndonge, koba, ngembo, mbembe, misili, bandindi mpe bongo na bongo. Totombeli bakoko nyonso ya mokili mobimba, bayeli nyonso ya mokili mobimba, teke ya mbula ya sika, elamu, bolei bondamu, botondi na esengo. Tokokoba tolandaka na biso na banzembo mpe balusambo. Bakoko baboyi zamba nguya, lelo balandi zamba buku buka, bapaya bazambe bikeko, biso se na zamba nguya zapa e eye Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya e Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya. Bakoko balolaki dunda, église emelisi bato nzoto. Bakoko balonaki pondu, église emelisi bakilaki ndoki e Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya ye powa e Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya. Biso bamba na bakoko, biso bamba na bakoko, biso bamba na bakoko, biso bamba na bakoko zapa e Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya e Nzambe mopesi mpe mabomoi, zamba bakoko, yo nde mosalisi zamba nguya. Oyo aza na tembe na bakoko, beta mundenge. Oyo aza na tembe na Kimbangu, beta mundenge. Oyo aza na tembe na bakoko, beta mundenge. ndenge. Oyo aza na tembe na bakoko beta mundenge. E ndeko wapi yo okobombana wapi kakembo pepe mbula mabanga dikikili na yo. Ndeko wapi yo okobombana wapi kakembo pepe mbula mabanga dikikili na yo. Oyo aza na tembe na kimbangu beta mundenge. Oyo aza na tembe na mazinga beta mundenge. Oyo aza na tembe na bangungeli beta mundenge. Oyo aza na tembe na bakoko beta mundenge. Ndeko ndeko wapi yo okobombana wapi kakembo pepe mbula mabanga likikili na yo. Ndeko wapi yo okobombana wapi kakembo pepe mbula mabanga likikili na yo. Oyo aza na tembe na bakoko beta mundenge. Beta mundenge. Batata bamama lufeti salanga, lufeti salanga, lufeti keketa, wauba tusonga petu mukwanda wa lufwa, ezambi wa beto watumaza ya yuwizi, wizi wizi dikwange tata, wasisa kimbangu lusasulia vuluzi, wizi wizi dikwange tata watusunga yo zambe babeto bandombe, bilengi bambuta lufeti salanga, lufeti salanga, lufeti keketa, wauba tusonga betu mukwanda wa lufwa, ezambi wa beto watumaza ya yuwizi, wizi wizi dikwange tata, wasisa kimbangu lusasulia vuluzi, wizi wizi dikwange tata watusunga yo zambe wa beto bandombe muzindombe mayamona maluze imo lutusosa lusasulia vuluzi kimbangu emayalowa ngalwa simbango ekwa bandombe ngalu feti wilamo muzindombe mayamona maluze imo lutusosa lusasulia vuluzi emayalowa engalwa simbango ekwa bandombe ngalu feti wilamo. Papa na Roma meyufulaka beto yoyo na zamba banzeza sambu na iki dombe menyokwa makaka. Papa na Roma meyufulaka beto yoyo kimbangu kele nani awa na Kongo kimbangu kele buluzi ya bandombe kimbangu kele nani buluzi kimbangu kele nani ya lelele buluzi kimbangu kele buluzi kimbangu kele nani yoyo kimbangu kele buluzi kimbangu kele nani yoyo kimbangu kele buluzi binyenge kimbangu kele nani buluzi kimbangu kele ya loposo moyindo alelele buluzi kimbangu kele buluzi loposo moyindo boyaka toyembela Nzambe bana Kongo boyaka tokumisa Nzambe Nzambe bakoko na biso bidi mokulu kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele buluzi kimbangu kele kimbangu kele kimbangu kele buluzi batata kimbangu kele nani buluzi kimbangu kele ya toto abimba alelele buluzi kimbangu kele buluzi. Mukwiza buluzi mupeve ya Kongo na bilenge kimbangu kakwiza o mukwiza buluzi mupeve ya Kongo na bilenge kimbangu kakwiza o weye o bana ya bilaka o weye o bana ya bilaka o weye o bana ya bilaka o bana ya bilaka kimbangu mobikisi ya loposo moyindo na nkombo ya Nzambe Nzambe apungula nzabelela kimbangu alobaki ye akozonga na kati ya mokili ye kimbangu azongi ye o weye o bana ya bilaka weye o bana ya bilaka o weye o bana ya bilaka o bana ya bilaka. Kimbangu wiza mupeba Kongo. Kongo biza watusalisa muboloko tunina Kimbangu wiza nde mvuluzi wiza watusalisa mupasi tunina Kimbangu wiza nde mvuluzi wiza watusalisa boloko tunina Kimbangu wiza nde mvuluzi wiza watusalisa mupasi tunina. Tozosala balusambo, tokobanda na losambo ya détermination ya continuité de programme, losambo ya 200 ya Sénégal. Nzambe ya bakoko na biso, zakumba lekumu abanzoli zami mpongo toyendo ya banzabela, tobeleli yo na nzela ya mpasi nyonso bakoko na biso bamonaki mpona bolamu ya mokili mobimba, na ntina ete tobikisama na nyonso mpe tosepela na zakumba olekumu elongo, pamba te alingaki biso uta kala, yango wana akabelaka biso nyonso. Bakoko na biso nyonso oyo bamikabaki mbeka mpona lobiko ya biliko ebele, tobeli bino nyonso ya nguya ya Nzambe mpongo toyendo ya bazabela, bolakisa biso bokasi na nzela ya pasi nyonso bomonaki mpona kolongola biso kati na bowumbu ya bazabolo mpe kolukela biso bolamu ya libela libela. Bolobaki yango polele ete bokoningisa, bokongalisa mobimba bomoi mpe bomoto na biso mpona tondima na mokili mobimba. Totie matambe na biso na bisika ya bilembo ya pasi na bino mpona tolata bokasi nyonso bosalaka na yango, na ntina ete tokokisa mokano ya misala oyo Zakomba Lekumu atiaki kati na bino, pamba te biso na bino batangaki mpona kolongisa biso bakitani na bino na bamitumba nyonso oyo etikali, na ntina ete babota nyonso ya mokili mobimba ekangolama. Tobeleli bino nyonso ya mopepe ya peve ya Kongo mpona kotambola na biso elongo, mpona tokokisa mokano ya mai nyonso bolobaki na nkombo na biso mpe Zakomba Lekumu abongisaki mpona eleko na biso. Mpasi nyonso omonaki ezalaki nde nzela ya bitumba oyo ekopesa biso elonga ya nyonso. Tondimi ya solo ete bosalaka na Zakomba elongo, nango wana botikaki bilembo na mabanga na esanga ya ebale ya etando ya Senegal, mpona biso tomona nkembo ya misala nyonso bosalaka na nkombo ya Zakomba Lekumu mpe tosimba bolamu ya moto mpe bomoi na biso na loboko mpe nyonso epesamaki na Zakomba elongo. Bofungola mobimba ya bomoi mpe bomoto na biso na bisika ekangama, mpona biso tolata nguya ya kokoba yenda na bisika bino bosukelaki. Bofungola babizibili nyonso ya nguya ya mokili mobimba, na ntina ete ya kobebisa manso na soloka, mpona misala na bino etambola na kimia mpe na esengo nyonso, pamba te mawa na bino esukaki na suka ya mpasi na bino. Zakomba Lekumu apesaki bino elikya ya suka mpona boyei na biso bakitani na bino, kasi bino bopesi biso elikya ya libela libela ya bakitani ya bileko ebele oyo ekoyingela mpona kokoba yenda. Tobeli bino nyonso ya nkombo ya likonzi ya lobiko Mvuluzi Kimbangu Ntongo ya Kalunga, na tia ete tobuka minyololo oyo bakangela bomoi mpe bomoto na biso. Ntondo mingi na Zakomba Lekumu, mpe bate alingaki bakoko na biso, yango wana apesaki bango mikumba ya kokamba mpe kobatela mokili mobimba. Ntondo mingi na bakoko na biso, pamba te bazalaki na bolingo ya kolinga mokili mobimba, yango wana Zakomba Lekumu atambolaki na bango elongo. Loba Nzambe momo ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Zakomba Vuluzi Kimbangu. Wakanga masambu benajo kilombo kimosiki beni suku lwandima. Vuluzi Kimbangu wakanga masambu benajo kilumbu kimosiki beni suku lwandima. Yange sukule mabanga mame, sukule mabanga mame, ailweni siwa monau. Yange sukule mabanga mame, sukule mabanga mame, ailweni siwa monau. Batoto bangi bangi musulu bangi maoso matuba fumbu zambi zeimo bakaka babanzilanga. Vuluzi Kimbangu kakwiza ku kwiza kaka kwiza samuna vulusu. Kembo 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 Nzambe apungu kembo siwazulwa. Kembo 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 akongo kembo siwazulwa. Zaya yoso kembe, zaya yoso kembela babo bakwikila muzambe apungu tulendo. Okembo kembo kembo mawe. Kimbusi wazulwa. Tokoti na losambo ya protection familiale, losambo tosalaka chaque le 1er janvier mpona protection ya mabota na biso. Nzambe ya bakoko na biso a Congo, akonga mongali za kombole kumunya moloi baza, tobeleli yo na nzela minei oyo esimbi etamboli ya bomoi ya bato na kati ya mokili mobimba. Tobeleli yo mombianda, pamba te yo nde opesaki biso mabota na tina ete bakoba yenda bisika biso tokosukisela na mosuni. Pesa biso mayele mpe bwanya ya kobatela mabota na biso kino bakola mpe bakokisa yindala ya eleko na bango, mpe bakotombola oyo biso tokotikela bango, mpe biso totombola oyo bakoko batikelaki biso. Bondeko na biso na bango ezingama ezita lokongolo ya bomoi bwa seko na nzela ya singa ya motolo, mpona kozongisela biso bolingo ya ebandeli ya bakoko na biso, mpona tokabwana lisusu te. Nzambe ya bakoko na biso na moni baza, tobeleli yo na komba likonzi ya mabota, Mama Kimpa Vita Isipa, mpona tolata motema monene oyo azalaki na yango ya koyamba mabota nyonso ya mokili mobimba. Ntina yango Zakombale Kumu apesaki yo mikumba ya kobatela mpe kopesa biso mabota ya solo oyo bakoya na makanisi ya Zakombale Kumu mpona kobongisa mokili mobimba. Mama Kimpa Vita Isipa alobaki yango polele ete nzoto na yo enyokwamaki mpona kozongisela biso milimo oyo ekenda, mpona kobakisela biso bokasi ya kotombola mokili na lolenge na Zakomba Olekumu mpe kobatela mabota mpona kobongisa bolamu ya bileko ebele. Mama Kimpa Vita Isipa ya solo ozali sanza, ngalisa nzela mpe manaka na mabota na biso, mpona moko na moko akokisa mokano ya etinda na Nzambe mpongo tulendo ya banza beyela na kati ya mokili. Topesi yo matondo mingi elongo na Nzakomba Olekumu na bolingo ya kobatela mabota, pamba te obatelaki Buluzi Kimbangu Nzatongo ya Kalunga na ntina ete akola mpona kobikisa libota na bino kati na bwale, mpona biso tomonana mpe tobotama na kati na mokili mobimba. Bokokisela biso nyonso mpona tokokisa mokano ya mosala na biso. Bopesa biso bokasi ya kobatela mabota na biso na esengo nyonso, mpe mate bondeko oyo bino botongaki elongo na Nzakomba Alekumu ezalaki koboya bilenge bakataka bomoi na bango na mokuse, kasi bolobaki yango polele ete kati ya biso bato ya Nzambe bomoi ezali ya ntango molai mpona tononga mokili malamu. Olobaki ete toluka toyeba bozinga ya mokili na kati na mokili mpona kosebisa milimo nyonso oyo ekangama, mpona ezongela yenda ya bisika basukisaki bomoi na bango. Bozinga mabota na biso nyonso na milinga londende ya ngomba ya Mangengenge, liboso ya bazabolo nyonso na butu mpe na moi, na mikakatano ya bokono mpe ya maso. Bopambola mabota na biso nyonso mpe biso moko mpona tomema mikumba na biso na mabota. Biyano na bino emonana na kati na biso mpona mabota nyonso etombola lokumu na bino elongo na Nzakomba Alekumu likolo na nyonso. Loba Nzambe, bomoi seko ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakomba. Dans la pojata Kimbangu bujitela mene kajilinji putuka mani makomu. Dans la pojata Kimbangu bujitela mene kajilinji putuka mani mako. Ezaya, ezaya ya pasi, ezaya ya pasi, elubaka mwana bele la. Wiza fungola, wiza fungola masumu, wiza fungola masumu, lubaka mwanda belela. Dans la pojata Kimbangu bujitela mene kajilinji vutuka mani mako. Dans la pojata Kimbangu bujitela mene kajilinji vutuka mani mako. Ezaya, ezaya ya pasi, ezaya ya pasi, elubaka mwana belela. Luiza fungola, luiza fungola masumu, luiza fungola masumu, lubaka mwanda belela. Tozosala losambo ya misato, losambo ya bilanga, losambo ya le oyo tosalaka le 15 février. Solo se solo, Nzambe ya bakoko na biso Zakomba Alekumu, tobeleli na nkombo ya bikelamu nyonso ya mokili mobimba, na tia ete etondisa biso na bokasi ya bamakoki oyo ebombama na kati ya milona mpona kobatela bomoi na biso butu mpe moi. Opesaki biso zamba mpona bomoi na biso etengana te na kati ya mokili mobimba, kasi na tina ete totambola na yo. E Zambi Mpungu Tulendo ya bazabela elongo kino suka te pe kino suka ya molongo. Zambi ya kokoma meka tobelemi na monene ya likolo na se na tia ete otombola bokasi ya bomoto na biso mpo ya tokengela malamu bolamu oyo okabelaki biso na bolingo ya bato banso. Bolingo na yo Nyamuli Banza ekitelaki biso bato mpo na tozala na bondeko ya solo na ntina ete tokengela bomoto oyo ekoba Okabelaki biso mpe kobatela bolamu ya nkombo na yo, Nzambe Nkombo-Alekumu. Oyaki na kati na biso mpe kati na mokili, na bilembo ya likolo na se, sanza, moi, zamba, londende, kake, mabanga, mabele, mpe bongo na bongo, mpo na kobongola lolenge ya bomoi na biso na ntina ete totombola lokumu ya nkombo na Nzambe likolo na nyonso. Mpe olakisaki polele ete bomoi na biso bato na kati ya mokili etambolaka elongo na nguya ya bikelamu nyonso. Tondisa biso na bwanya mpe mayele ya kobongola manso ya mokili na lolenge ya Zakumba Olekumu olingelaki ezala mpo na tosepela na yo elongo. Ya solo, Zakumba Olekumu, mobimba na yo kati na biso bato ezali mobimba ya mokili mobimba, kasi opesaki biso ntango biso yango mpo na kobatela mpe kobongisa yango na ntina ete nyonso etambola na nguya na yo mpe moto na biso ekundola banso olobaki na nkombo na biso bato ya lelo. Limemia ya bakoko na biso nde fungola ya nzela ya bomoi na biso bato na kati ya mokili mobimba. Bosembo na bino bakoko na biso yango nde bomengo ya mapamboli na biso ya mikolo na mikolo, mpe mabota na biso mpe bakoya kokoba yenda mikumba ya bisika biso tokosukisela. Opesaki biso bomoi, opesaki biso moi mpo na kobongola makanisi na biso na lolenge ya mikumba oyo eza bipungu ya bazabela opesaki biso ya kokengela maso ya mokili mobimba. Olobaki ya solo ete mokili oyo ezali ya biso bato kati na mokili, yango wana opesaki biso ndingisa kokutana na baelimo ya peta mpo na kobakisa bamakoki. Opesaki biso sanza na yo mpo na tolata bolingo ya kino suka te mpe mabota etonda na mokili mobimba mpo na tokokisa mokano ya etinda ya Zakumba Olekumu kati na biso bato, mpamba te oyaki kati na biso na bosembo nyonso mpo na ozala na biso elongo biso mpe lokola opesaki biso banzete mpo na bomoi na biso elenda na kati ya mokili mpe kobakisela biso bomoi ya ntango molai mpe kobongola yango na makoki oyo esepelisaka mposa ya bomoto na biso. Opesaki biso mabanga mpo na kopetola bomoi na biso kati na mikakatano ya lolenge nyonso mpe kozongisela biso mobimba ya maye maleka uta ebandeli ya ebandeli, kolamusa bokasi ya bomoto na biso eyeba bozwi na mokili. Mokolo ya lelo ezali mokolo oyo bino bakoko na biso bolakisaki bisengo mpe bolamu na Nzambe alekumu kati na biso, mpamba te alingaki biso yambo akela biso. Yango wana bino bopesaki biso ndingisa koyeba ntina ya ekelamu moko moko mpo na tosala na yango misala ndenge na ndenge ya kolakisa biso monene na Nzambe alekumu na kati na biso, mpamba te botongaki bondeko elongo na Nzambe alekumu ya libela na libela. Pambola biso na manso oyo bomoi na biso elukaka butu mpe moi. Olobaki yango polele ete okozala na biso elongo kino suka te mpe suka ya molongo. Batela biso elongo na mabota na biso liboso ya mikakatano nyonso mpo na kobatela lokumu ya nkombo na Nzambe esilaka ngala te. Mapamboli manso olobaki mpo na biso elenda biso bipai biso tokokozala. Toyisa biso na bokasi oyo epesaki na koko na biso ya yambo motu mpo na kopasola zamba mpo na lelo manso ya mokili mobimba ebima na mpwasa. Olobaki yango polele ete singa ya moto na biso ekela mpo na kozongisela biso manso maleka. Fungola miso na biso mpo na tokundola manso otyaki mpo na bolamu ya moto oyo okoabelaki biso, mpe tondisa biso na nguya ya likolo na se mpo na tokokisa mokano ya mpasi nyonso bakoko na biso bamonaki. Tika ete tolengela bolamu na biso oyo tozali lelo mpe kolengela boyei bolamu ya baye bakoya nsima na biso mpo na kokoba yenda. Louise Kimbangu Nzatungu ya Kalunga, tobeli na nkombo ya Onel Shungu mpamba te yo nde okela olakisaki bokasi na Zakumba Alekungu. Louise Kimbangu Nzatungu ya Kalunga alakisa biso biyano ya mpasi nyonso omonaki mpo na biso bayindo ya mokili mobimba. Soki ya solo onokamaki mpo na bolamu ya mokili mobimba, tika ete biyano ya mikakatano na biso manso emonana mbala moko, mpamba te otombolaki elongo na Nzakumba Olekumu na bosembo nyonso. Liloba ya Nzambe, bomoi ya seko ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya Nzakumba. Losambo ya minei, losambo ya sanza, losambo ya le 15 avril. Nzambe ya bakoko na biso Zakumba Lekumu Zai Pungu Tulendo ya Banza Beyela Mungu wa milele Zem Niamuli Baza tobeleli yo na nzela ya bikelamu na yo nyonso ya likolo na se. Tobeleli na nzela ya sanza na ntina ete opesa biso mabombami manso mabombami na kati ya sanza mpo na tosalela yango misala ya kobongisa. mokili mobimba mpo na kolengela boyei bolamu ya baye bakoya kokoba yenda na nsima na biso mpe biliko ebele. Oyaki na kati ya bakoko na biso na nzela ya sanza nde opesaki bango bamama mpe mibota, milona, bibwele, mayele ya kobotisa babiloko, bolingo ya kozala na biso bato na kati ya mokili mobimba mpe bongo na bongo. Tobeli yo na shunga na nkombo ya bayekuzi mibale oyo basimbi ngwenda ya kibokonzi ya sanza. Mama Nkoko Kinabo elongo na Mama Nkoko Kipavita Isipa. Bokabela biso linongi nyonso bozalaki na yango mpo na tolonga mpe tososola mokili mobimba malamu. Bokabela biso mabota, mayele ya kobongola ba makoki manso ya mokili mobimba na mposa bisengo ya mitema na biso na lolenge ya zakumba solo. Tobeli sanza mpe bino bakoko na biso na nzela ya kongenga na sanza. Tia ete linongi na biso efungwama mpe emona mosika mpo na tokundola mabombami ya bolamu ya bomoto na biso mpo na tosepela na Nzambe elongo mpe tokundola bolamu ya makanisi na bino bakoko na biso, mpamba te bonyokwamaki ntango molai. Bolobaki yango polele ete bokozala na biso elongo ntango nyonso mpe bokotondisa biso na nguya nyonso ya Oneshongo mpo na tolengela bitumba ya kolongola mokili kati na bokeseni mpe kokoso. Bolakisa biso bokasi na bino liboso ya manso oyo ekomelaka biso ntango nyonso na butu mpe na moi, biso bana na bino, mpo na tosepela na bolamu nyonso bolukelaki mokili mobimba. Tobeli nsango malamu na nkombo ya Vuluzi Kimbangu totungunaka lwenga likonzi ya lobiko na biso banso na kati ya mokili. Natiaki omonisa biso bilembo oyo omonisaki Mobikisi mpo na tokundola.